Tokotala bamama na bapapa. Michel Mayabu. Bilenge, biso nyonso na Afrika, na Eropa. Ba émission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse. Tokotala bamama na bapapa. Bilenge, biso nyonso. Wana esengelaki ngai moko naya kotala situation oyo ezali koleka na kati ya zando ya monene. Mais oyo nakuti kuna na kati ya zando epesi ngai mawa mingi. Bamama ya zando baza konyokoma, batoilette ezali te, saleté ezali mingi na kati ya zando. Bato mosusu batongi bamagasin, bamagasin yango batongi yango esika oyo bamama bazalaki koteka, bazalaki na batable na bango, baza koteka. Bango baye batongi bamagasin, basali contrat soki na nani, toyebi te. Et puis bamama sikoyo, place ya koteka ezali te, babimi na nzela, bakomi koteka na nzela. Yango wana esengeli nazwa bamesure ya makasi mpo ete bamama bazwa esika ya koteka. CGTV, à la vitesse de la vie. Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. Nazwaki mwa badoléance mingi ya bamama ya zando mpe bapapa ya zando. Yango wana esengelaki ngai moko naya kotala situation oyo ezali koleka na kati ya zando ya monene. Mais oyo nakuti kuna na kati ya zando epesi ngai mawa mingi. Bamama ya zando baza konyokoma, batoilette ezali te, saleté ezali mingi na kati ya zando. Mpe bato mosusu batongi bamagasin, bamagasin yango batongi yango esika oyo bamama bazalaki koteka, bazalaki na batable na bango, baza koteka. Bango baye batongi bamagasin, basali contrat soki na nani, toyebi te. Et puis bamama sikoyo, place ya koteka ezali te, babimi na nzela, bakomi koteka na nzela. Yango wana esengeli nazwa bamesure ya makasi mpo ete bamama bazwa esika ya koteka. Ya mibale, zando eumeli mingi, esengeli tomoderniser yango, totonga batable ya bibende ya makasi mpo ete ekotisa mwa propriété. Et puis ya misato, saleté, mbindo mpe bosoto ekoti mingi na kati ya zando. Mardi naza na réunion na comité de gestion ya zando na bacommerçant misusu mpo toyeba ndenge nini kozongisa bopeto na kati ya zando. Ya mine, babalabala mingi lokola Wagading ezali ya kokangama, esengeli tofungola babalabala wana nyonso, bato baleka na marchandise na bango, na mituka mpe ekoka koleka mpe etraverser zando. Zando ndenge zando ya monene, ndenge biso tokolaka, ezalaka boye te. Esengeli tozongisa yango ndenge ezalaka kala. Yango wana nayaki natala nga moko mpe na miso, et puis nalandela misala oyo ekosalama na mikolo ekoya. Voilà badoléance oyo nayoki mingi, ya makasi mingi ezali ya bosoto ya liboso, ya mibale ezali motungisi, bamama baza komitungisama mingi. Esengeli totala ndenge nini ya kogérer zando mpo ete bamama bazala lisusu ya kotungisama te mpo na bosoto. Ezala bacommerçant, ezala baclient, ezala comité de gestion, biso banso tozali responsable ya bosoto wana, parce que balabala soki ezali kitoko. C'est-à-dire que population azali éduquée mpo na kolengela balabala ezala bopeto. Balabala soki ezali éduqué, bakonzi ya leta bayebi ndenge nini ya koorganize bapoubelle ezala ya propre mpo bato babwaka salite na kati ya bapoubelle. Balabala soki ezali bopeto, c'est-à-dire que na bakonzi, na population, na bacommerçant, bango banso baza koloba liloba moko. Mais esengeli biso banso, bacommerçant, comité de gestion ya zando na baclient, biso banso tobanda koloba liloba moko mpo ete zando na biso ezonga bopeto ndenge ezalaka. Bon, phénomène ya bamarché pirate, naza kodéplorer yango. Napesaki ordre na babourgmestre nyonso ya ville de Kinshasa, napesa bango une semaine basilisela ngai likambo ya bamarché pirate. Baoyo bakoka kosilisa bamarché pirate wana te, mosala bango ezali sanction. Sanction wana ekokoya jeudi oyo nde nakobimisa basanction mpo na kosanctionne babourgmestre na bakomité ya bamarché. Voilà ndenge tozali, mpo soki sanction ezali te, bolembu ekotela bango, bakovanda na ngwende mpe bakosala mosala moko te. Yango wana il faut sanction ebanda kokweya ntango nyonso. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. CGTV, tokotala CGTV, bamama CGTV, na bapapa TV. Michel Mayabo. Bilenge CGTV, biso nyonso CGTV, Afrika CGTV, na Eropa. Baémission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse. Tokotala bamama na bapapa.